accident. Bonsoir bande konanga. Accident esale mika kasikoyo. Kala kanondenge panzani. Mbula pezo beta. Ko bazo diskite. Kamyo etuti vanyo ya pembe. Yenda tuti moninga. Vani ya pembe ya ngwana. Vani ya pembe. Sikoto ebite seba sala nde nini moninga zo wangana alobike ye akoto ta retroviseur me kota kame ya touche ne lokote to comprendre te nini le kaki Yepe kola camion to evite soi camion ezala yi deja ya kokufa ou bien de nini Muninga lobi ke yeso ki kotuta loba na retroviseur me kuna na liboso bon va comprendre te Vous abonnez na MEF Angola London TV. Bon likez la vidéo, bon partagez s'il vous plaît. Accident et salami awa. Merci beaucoup. Vous tika ba commentaire na bino.
bayokanite bazo solo la kaka alobi ke ya tuti na ye te soi kotuta il fallait ça na rétroviseur. Ok, merci beaucoup. Bon, likez, bon, partagez s'il vous plaît. Merci et bye. Alandi moninga kuna na vani nae. Tala bango wana. Alandi kuna. Merci beaucoup. Et bye.